Bonjour la famille, toujours Gilmaz Nakacha Masolo à Chronique du Net TV. Je suis toujours bande onangai, bo partager vidéo, bo liker, bo commenter. Ba oya sika na zomona ke boza ebeli boza otala ngai, mais lona osenga na bino bo s'abonner massivement na chaîne ya Chronique du Net TV. Et si kanini ni boko yoka ba analyse lokola o naza kosala na Kacha vidéo oyo, ba analyse ona benga ka toujours bio. Bande onanga oyo baza ko comprendre makambo penza penza ti yango na ngina pese la bino bawario bande konanga bawario il faut bo koma ka pe na niveau comprendre ke na position oyo na niveau oyo fali aza awa na situation boye fali aza place boye jibe alobi alobi makambo na ye ba makambo nyoso jibe alobi atangi pe kombo ya mutute mais tellement ke balobaka ki c'est ça mauvais c'est mouche et ke na position na bino bino nde bozo comprendre bo yebi bien ke mutu na bino fali aza kosa leka na makambo ebele fali aza kosa leka na makambo ya muziki yango na lobila ka bino toujours ba vérité na kotika la jamais ko changer puisque aza place ba vérité et na yebisa ka bino ke fali côté composition aza zéro bondi melaka ngai composition ya fali eza futi eza nil soki bo tie muziki ya Inos B bo tie muziki ya fali ipupa composition ya Inos B eleki ya Fali 100% à 100%. Inos B c'était musicien oya yemba kabam ba fait ya société et puis na kacha musique na ye aza kobini sabino boza ko sepela ba animation moko ya mike mike bien chronométré pe eza ko kene monde entier. Pendant que mutu lokola Fali ezalaka ka makambo ya ko ya mbetu, makambo ya sexe, makambo mutu mobimba lokola Fali pupa age na ye ayemba kabaka mulokola un coup ata soto zongi na banzembu lokola ya rumba boyo ka nzembu lokola service par exemple na service nzembu service ezana message nini comparer zwango ka katia ata na nzembu lokola meme nzembu lokola holandi soit ozobeta mabe botala sika difference ya composition ya mwana mukeba azaki na ba 20 heures azako bimisa bozobeta mabe Lelo 25 ans à la kisi maturité na ye avec nzembo lokola mortel 6 nzembo lokola edie botala sika mutu ya 45 ans fali pupa de l'autre côté nzembo otiko bima avec 45 ans soki pe age na ye ya passeport za lokutate maza ko yemba nzembo lokola un coup et puis mutu ya boende boko kende penda ko blanda na stade po yemba nini na stade ya kosala makambo nini Enomo na yuta kabino ke aibi pe improvisation te. Fali kote improvisation aza zero. Na ba emisyon nyo swa le kaka. Fali atikala jamais ko improvise loko. Meme un petit signe ya ko yemba atikala ko sala yangote. Puisque yemo ko ayebige, soki mikro ezate, aza incapable ko produire so moko kitoko. Aza incapable yemo ko akoyemba banzembo na ye, puisque banzembo na ye eza plus na ba esanite na kati. Banzembo ya fali eza éducative te. Eza banzembo esanite. Yaba esanite toujours. Yango bo mona ka ye moko kutu azala kana somo. Yako sale improvisation ya banzembo. Puisque eloko nyo sa kubimisa na munoko. Eza makambo ya mbetu. Pandake mtu lokola kofia za wana. Ako bimisa na bino nzembo lokola silveku. Banzembo lokola noblesse oblige. Banzembo ya kofi bino moko boyebi jibe ya kobimisela bino banzembo lokola Aminata Sila banzembo lokola Je Coco banzembo lokola banzembo ya ba fait de l'amour boyoka banzembo bo compare ngo na banzembo ya Fali Fali depuis akoma Fali toujours avec un producteur peu producteur local n'importe qui te ba producteur ya talent ya oba ya minene minene wana mais faliti lelo plus de 10 ans incapable ko bimisa ta mutu na F victime na ye incapable ko zala au-delà ba musicien na Congo o mutu lokola Inos B aza auto producteur aza ko se produire emoko mais aza koyoka na makasi koleka mutu aza na ba producteur ya minene minene na niveau ya poto wana eze loko bakifo baye bakake fali malgré ba producteur na ye azana e capacité ya kobimisa soit ya kosala musique oyo eza na grandeur ya producteur wana musique aza kobimisa
kutu mtu azanga producteur azoyemba bien koleka studio bien koleka marketing bien koleka promotion bien koleka mtu lokola tokozwa kaka Inosbi fali azaso na Electra Inosbi azana maisha soki maisha solo maza kubimisa nzembu oyele ezana qualité ya son qualité ya production qualité ya video qualité ya son ya chant instrument nyoso eleki ya fali la musique ya Inosbi tout côté instrument côté arrangement makambu nyoso eleki ya fali avec producteur munene boye mais aza incapable et bongo soki azalaka ye moko abanda ko se produire ye moko nde mubulu nde mubulu 10 ans 15 ans ezoke nekutu na 20 ans ya carrière solo mais ici ata moko te na niveau na ya yebani angaye avec makambu ya boye na loba na bisa ka toujours bino ke fali azalaka na kaza un musicien sans charisme un musicien sans charisme ayebi valeur na yete ayebi pete sika nini akoki komitia c'est un musicien oyo azako vivre du jour au lendemain un musicien oyo azana objectif ete un musicien oyo azanga vision azaka ka ko vivre du jour au lendemain ayebi pete ko sala provision na makambo ya musique talent ezati objectif ezati vision exacte ba plan exacte azaka ka boye musicien on dirait akoya ka boye ko kwea metala mutu lokola Inosbi un homme qui a d'objectif mutu azana ba plan azana ba objectif azana ba vision un musicien tout fait musicien na ba avec un magic skill c'est ça Inosbi okozo mutu musuzu lokola Ericho Watanabe un homme avec des visions talent ba projet mutu lokola Richard avec des albums azako sala makambu koleka mutu atondisa ba marché des disques avec des albums mutu lokola fali ba album ba nzembu ebele mutu azoe ba te nzembu ya wapi nde nzembu ba nzembu ebele me nyoso zole kaka inaperci mais mutu lokola Richard Tanabe avec des albums kaka sur le marché azako epate bato na ba nzembu Inosbi un seul album mais a komi superstar na niveau ya Congo avec album moko et bon mukola okoma na ba 3-4 albums et okoma Inosbi okoma na pose akoma na dimension ni question mark ya mwana yangona za kwebisa bino ba wario bozala ka ba fanatique moko virtuel bozala ka penza te soki babandi ko tuna mutu moko na moko awa ba wario bazala ka wapi na balabala oyo bazati me batu oboza kufinga batu lokola ba jibe batu lokola ba wera ndaku nyoso sika uko mutu ya BCBG aza ayebani esika nyoso bana mezomere bazali bayebani me bino sika batu na bino bazala ka wapi bafane na bino ya YouTube ya Facebook bafane na bino oyo ya baba virtuel wana nde boza kulobela kifanatisme fali auti ko beta ane passé na nini na fikini atondisaki soit atondisaki te bono bino moko boyebi fali azalaki na capacité kuta kotondisa nini fikini me Ericho Watanabe ye mutu azanga ne bafani ne ba spiritas me atondisaki fikini koleka fali et puis abeti yango bien avec spectacle koleka fali sika eloko nini fali okende komemela biso na stade oyo ekokoma e truc de ouf eloko te eloko nini oyo fali okende kobetela biso na stade oyo nanu toyimona te puisque côté spectacle akoleka jamais Werason côté spectacle akoleka na Werason te côté popularité akoleka na Werason te sika eloko nini ya sika oyo ya oyo ezo tia batu penda bazote ezo sala botia batu penda ne panzili kolo na stade wana bokoka na bino te côté popularité boza muke à part makelele na lukuta trafic ya lukuta ebele sur les réseaux sociaux bino boza na makambu ezate batu oyo falaki bo banda kokotosa bo banda ko respecter eza bana wenge puisque ba wenge so balingi ko supporter bino ba ko supporter bino mais tellement que bozo manke bana BCBG bo manke maison mère bo manke 4 wenge 4x4 lola peko la kisabino ke bosalaki erreur stade wana tamus ezo ezala pe annulé ekokoma nango annulé telema ke
falie moko ebi kazane capacité akotondi sa sale wana ako annuler loko wana bope sanga date alelo bokanga sa donné kozala annuler. Les musiciens les plus foutis na histoire de musique ya Congo ils a falli poupa. Les musiciens les moins talentueux na histoire de musique ya Congo ils a falli. Les musiciens qui n'ont pas de vision ils a falli. Musiciens oyo azanga organisation ils a falli. Musiciens les moins intelligents ils a falli. Musiciens oyo azako comprendre makambuti azako vivre dito on dit auto du jour ils a falli. Ba vrai musicien bazawana ozui Inosbi ozui Ericho Atanabe ozui Fairy ba musicien ya vrai bango wana ba déplic pomba ba vibrator wana ba Fabregas wana ba musicien iza ba bato ya kosakana na bango te ba vrai musicien bango wana et puis mutu lokola falli telemaki ambrie mai le kamingi na réseaux sociaux influence ya lokuta lokuta bo sangana pena pona ko disoye bato na réseaux sociaux bo komo mona ke falli a l'équipe bato mais na ndenge ya logique falli azo mérité ata eloko moko te na musique ya Congo azo sala musique nene ti bato nyoso mais jamais beaucoup qui comparer musique ya falli na ya o soki bina filé impossible bina filé azo yemba bien koleka falli mélodie ya bien koleka falli Ibrator azoimba bien ko le kafali, melodia bien ko le kafali. Nani o déplique azoimba bien ko le kafali, melodia bien ko le kafali. Et puis ba trafic na bino kaka, soki ezala ka producteur tende fali akoma commerçant. Makambo nde atika ngo kala. Bota la ba, festival otiko beta ka na niveau soki ya Amsterdam. Spectacle moko fouti, musique fouti, na zoimba te soki bato babaza ko landa fali pourquoi? Heureusement que Zalaki ezalaki nango pe nini festival. Soki Zalaki pe na concert boy, nde bato engaki bakotate. Bato bakoti bakende na bango po ezaki festival. Mais na ndenge ya concert a falli, bato bakotate. Puisque falli azamu tazola li sa makambo. Ayebi ko sala concert, ayebi ko beta concert, te azam musicien spectacle te. Soki ezaka makambo makelele ba machine ezako simba simba e ba producteur wana nde asila avec ba 30% oya zwaka. Ba 30% ne oya zwaka na ba contrat na bango po 30% za la kayaye 30% pe za la kaya ya ba producteur 30% mususu ya ba publicité ya ba production et puis 10% za la kako bomba na 15 ya na 15 sika fali za ka mutu ba 30% yango mona ka ba force ka bato na makasi ba kende kolanda epo soki akosi bato ebele ye pe azimbongo mena ndenge ya boye pena ba inosu baliki na mbongo po inosu mbongo za mbongo na e personnel. Eloko azakozwa ngo na ndenge na ye eza eloko akoya kosangisa te eza eloko na ye me oya falli eza ya maison ya production falli aza produit ya maison wana mbongo nyonso azakozwa bazako kabula eza ya ye teza mbongo akodivize atukana kosukelawa oya sepe na video a partager a like yango commenter pe fo ezala eloko na kosenga na bino toujours bo s'abonner na zoya suna emission mususu bokozala desite. Les gens qui ont été nommés Gilmas, à la prochaine.